titre ya mabina awa ke papa Diangenda lobaki ba o nyos babina kana défilé bakolia bango loketo na bambwa en tout cas na bana o nga moko na kana matoi na kobina lisusu Dubai te ozolanda mbala moko etikali gravé na mutu na ye yango wana nde biso tokoteya kana nzela wana mardi prochain toko jouer et dit vierge. En tout cas, topesi merci mingi na bino bandeko na biso ya preski na initiative oyo. En tout cas, eza malamu. Pamba te tozana mateya ebele eleka awa. Soki moye kozala na bino elongo, en tout cas liteya wana o etali mabala. Poso tozali ko mona ndenge ba divorce bani ko salema. Soki boko linga toko ko préparer yango totala. Eza pièce moko inspiré. Toko bongisa ngo totala et qui est un peu partout pour bato baza conscience surtout ba jeune. Au sala mariage au mona ke au sala mariage or après mariage na yo au lieu ba ange nzambe ba accompagner ba ange ya Lucifer wana pesa théâtre moko eza moi mutu ya makasi ezaki inspiré na papa na biso moko ya jeteki oya zwaka nzembo. Na pesi bandeko nyonso ya jeteki na pesi bango mbote na pesi ya liboso merci na papa Simo Kimbangu kiangani ndeka pesi biso souffle de vie oyo apesi biso so opportunité oyo na musala oyo merci na ba papa conseiller na ba mama pesi biso merci na président na biso ya GTK en tout cas bana nyonso ya GTK Nkamba na Ratelki en tout cas merci pesi bino mbote na pesi mbote na bana nanga bisika bango bazwami marque bazawa te na Kinshasa na Mbanza Ngungu mbote na bakimbangiste nyonso mbote na groupe mobile na Kinshasa na silisi wana koma tata mwana pe tata mulimo sana. Voilà, maman Louise yé à Silisi, kasi ngai na Silisi na nunayete, kasi yé à Silisi. Donc pour dire que Malobanaye est silé pour cette soirée. Et na kozonga bongo et pas ya maman nanga ya mibale. Maman Maman Louise Aouti Kolobaeti, à la prochaine rencontre, vous allez aborder le titre Les 10 vierges. Ndenge Bolobeli Yango Sikoyo. Par rapport à message à papa Oya Outaki Koloba, Mokolo Moa Dimanche, était amoni bandimi vraiment bakomi ko s'inquiéter beaucoup plus sur mibe ko ndenge augmentation mibe ko eza augmentation parce que ça déjà rappel sur mibe ko bandimi bazali vraiment moi ko beta mabaku. Et comme ici batou papa ils a message de V quand ça zongi sur mibeko donc pour dire que ils allaient vraiment situation moko inquiétante pour na ba fidèle kimbangise partout où tozali maman kolata singleté partout où tozali et singeli kolata na biso ils la convenable et responsable et surtout à la ville centre mikolo milulu et singeli faut qu'on matambanza ils a te tokende ko beta ballon et alors vous allez ko prévoir nini sur message à papa. Ndenge toutaki koloba to ndenge bandeko balobi biso tolandelaka maloba ya papa à la loupe ba pièce mingi tosala ke utaka toujours na maloba ya papa na message wana papa apesaki to ko approfondir yango to possible désavantage ya bato bazali kotosa et puis to bazali kotosa te plutôt pe to pesi ba avantage ba na ba oyo bazali kotosa Wanande et pesa peut-être leçon na bato oyo bazali que peut-être ba négligaka que soka latine sengle azomona ngo eza yelo côté soka lali peut-être bulumbu eza nango yelo côté or mibeko ezali base soki tozali ko benga maketo za bandimi po mibeko ezali soki mibeko ezali te muto ko benga mana ye mundimi te azaka bukari yango wana donc biso nani wana tozwaki message wana ya papa vraiment en profondeur to quoi profondeur lisusu makanisi na biso to kokitisa ngo na se to yekola totala leçon nini to kopesa na bandimi ya papa Simon Kimbangu pe na biso moko pe to miteyaka pourvu que to yeba kotosa pour ceux qui totosité vraiment lobby ko pa na biso e ko zala te bazolo bana biso to na fin ya 4e génération na première génération to longa te ya deuxième to longa te troisième to longa te 4e génération toza lokola mwana classe oyo azuite na cours ake ko repêcher to ye ko repêcher na 4e génération ya ona bazolo bana biso to sala effort na 4e génération to longa. Voilà, en tout cas, c'est chaud ces derniers temps. Depuis que nous avons intégré cette année 2026, papa tient toujours des messages très puissants.
ngana kangaki na ko rappeler susu le 11 janvier papa lobi ete libunga nyonso eza lisumu atolobi ke ngana meli na ngaka kaka mwa vers moko eza toujours lisumu sikoyo je vois apparemment ndeti ba message ya papa bozo kota te sur ko tourner yango pe pona ko développer je sais pas parce que message wana pe ezalaki très percutant et puis pertinent et puis message ya le dernier dimanche, les sous ezalaki makasi wana promettre que vous allez essayer d'entrer dans la profondeur et oyo sikoyo ya le 11 janvier bolobi lolenge nini na rappeler les sous aloba qui était ata omeli vers moko eza lisumu libunga nyonso eza lisumu bozo ko prévenir les sous nini sur yango ce sont des rappels hein yango touti koloba papa alobaki libungi nyonso tu ezali lisumu po epai ya tata nzambe lisumu ya moke ezali te nyonso tu ezali kaka masumu ndenge apesaka biso exemple ye moko okamati libanga ya moke soki obwaki yango na mai ekende kofanda na se ya mai ekoflote te oyo ya monene mpe ekovanda na se ya mai jamais eflote donc biso bandimi ya papa Simon Kimbangu esengeli tokoka koyeba ete lisumu ya moke ezalaka te lisumu nyonso ezali kaka lisumu mutu akokende kotambola boye na nzela jamais akende komituta na nzete ya monene mais soki nzinzi ezali koya po ekota ye na liso komona yango te mais soki kaka epenetre na liso nakanisi mutu atambolaka lisusu te akotelema po deja aza déranger lisumu ezali ndenge wana lisumu nyonso tu ederangeaka molimo ya mwana ya mutu ebebisaka molimo ya mwana na mutu etiaka salite na milimo na biso epasolaka bilama na biso ya molimo. Voilà, merci. Merci beaucoup. Wana tozali bongo kokende na suka ezalaki vraiment pas en plateau mais ezalaki juste pour développer notre scène théâtrale de cette soirée avec nos encadreurs au groupe théâtral Kimbangi. C'est ici à la direction nationale de Nkamba Nouvelle Jérusalem. Nous avançons à la fin de ces interventions pertinentes pour les fidèles Kimbangis. Papa nazaye painayo peut-être liloba ya suka oyo ngana tuna kiyote hôtel Sayango et pa ya bandeko balandi bazali kolanda yo à travers le monde. Merci pour la pièce de oui, liloba ya suka par rapport ya maitozali ko vivre lilo par rapport ya théâtre par rapport à message à papa liloba ya suka pour être tozong centaine liboso ya résidence à tata Mokonjabule. Merci. Merci. Na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu na mayolobi pona mise en scène à lelo ndenge to saleli yango en tout cas to salaki yango pona mateya biso batu toza ba hypocrite toza lokola nzinzi tozo sukola maboko liboso tozo sukola pe na sima yango to yayi koyoka na to yeko monter pièce o to sali lelo ya théâtre Satana tango ayaki na mokili ayaki na bilongi misatu elongi ya liboso Lucifer o to yebaka ya mibale dragon mais elongi ya misato eyebandaka te ye wana babengaka le vital ya avandaka na mai mpona envoûtement